Babi na sali mpo Lingala News, tanga masolo boucle. Aza kaka ye moko na cuisine gastronomique. Ye nani? La perle noire Octavie Lutete. Ye nde française oyo aza na idéologie ya kokotisa cuisine astronomique na RDC. Ezalaka nde bo. Babi na sali mpo Lingala News, tanga masolo. Nani wana? Ye moko 4 saison afula atala te, mutu akomisa avion wewa. Perle noire Octavie, ye nde aye na makambo ya sika awa na République démocratique du Congo. La cuisine gastronomique nde awa ezala te. Vraiment, la perle noire Octavie Lutete nde aye nango, mpo ye asalaka batournoi Asie, Europe mpe na Amérique. Nde aye na Afrique oyo ye abotama, précisément na RDC, mpo alakisa lisusu la cuisine gastronomique na bamodèle ya sika. Vraiment, la perle noire Octavie Lutete aza na baidée ya chef de l'État, mpo chef de l'État alobaki ke bokende kozwa mayele, bongo bolakisa awa na kati ya République démocratique du Congo. Yango Octavie Lutete azali kosalela yango, oyo babengi la femme la perle noire, azali kosalela yango. Ye nde perle noire, azali kosala na mayele oyo. Ye nde 4 saison vraiment oyo azali kosala na mayele ya mwana mboka. Ye nde Octavie Lutete, la perle noire, la française. Mama kolala te, la cuisine française chez madame la perle noire Octavie Lutete nde gastronomique nde yango oyo ezalaka nde boye. Octavie Lutete, la perle noire. Babi na sali mpo Lingala News, tanga masolo, masolo boucle. Ndenge kaka tolobaki, bainformation oyo, ndeko, obeti kaka na YouTube, komi Lingala News, os'abonner mpo bainformation nyonso, baactualité oyo nyonso bolandi, bokomona yango wana na kati ya Lingala News. Babi na sali mpo Lingala News, tanga masolo.